Allô, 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 la chaîne de Karine Mokonzi, la baronne. Ba maman, na ba papa. Toke ba. Ba to ba komi ma be. Mokile komi ma be. Kindo ke koti na Congo. Kindo ke komi penza na Congo makasi. Bota no makambo ba osala Karine. Mwana ba ta sale lo kote. Mais, ba... Ba lingeli ye boule mokili mobimba. Ba lingeli ye boule. Bo mwane makam na olo banabino lilo, bo se rappele la Chine de Karine Mokonzi. Ba vrai, bo se rappele. Période mo elekaki, hein? Elekaki makambo. Bo ta anon mde konabiso amwase akufi. Nzambe, bomoni kindoki ba kongole ba bomi moto. Bazo boma bana basi ya kitoko bao ba yosala makambo na bango a bien. Balingi mwana mwasi ya bima na nzela te. Balingi mwana mwasi ya sala makambo a bien te. Deke ka mwana mwasi akomi azo sala makambo na ye a bimi na ye na ami bimisi na ndenge na ye. Ale basalele kindoki. Bota ano mwasi kitoko lokola Diana. Diana kufi bandeko na ngai. Bo si rappele. Makambo ya ba association bondi maté ba association ekomi kindoki talande ba telemela yi mwana bato Diana alie biloko a bato e Diana alie biloko a bato e Diana sim alati bilamba a bato e Diana ba botala ba association wana eza kindoki tala mwana bato akeyi lem suka koloba koloba na kombo na ba ya ba minoko a bato ekotelie bandoki pe ba profiter alors to protéger Karine la Chine bolamuka. Ba association wana ba komo sale za association ya bindoki. Ba association ya bindoki. Tala mwana bato. Akenda kozwa bakoli. Bakoli wana toyebite. Ba yangela kiye. Ba telemela kiye. Jana liye bilamba bato. Jana liye biloko batinda kina potwe. Jana ya hibi biloko bato batinda kina potwe. Entel boye. Association etinda ki boye. Bomoni makambo. Donc il faut tout éviter makambo wana. O ba komo sala kindoki. Soko zan espi ya makasi te bazuyo. Men na karinte. Au nom de Jésus. Au nom de puissant. À suivre.